Et Ferrego les 6, la clôture. Mais je serai aussi les 5 pour voir mon frère. Massano, Nabia Yampaka. Déjà, mon clôture, il y a francophonie dans le chapiteau. Moi, je place sur un peu bon, ça va la Massano et aussi la Awa, Clézy Chou. Yo Zalana, martyr à tout moment. Nakata martyr, non, bâti podium. Te oyebi. Siko, oyebi, maman, posa, mieux placé. Si Baba n'a aussi podium, et ça, là, combien de jours? Est-ce qu'il faut pas tirer le podium? Il fallait pour pas mettre le podium. Il y a un zolo bawane zaki playback. Biso siko tozo beta en live. Pona ba étranger o nyonso ba yaki. Tango ba kosilisa awa. Ba koya na chapiteau ba savourer la bonne musique. Tango na mindele ba le kabazo ka koma mamba faire ba télé mba yoka. A obeta dimanche. Mwene na sinene na mindele ba ngwa ba ke faire obeta dimanche. Zo mona ke to so mama to esileza na place ba fanda na ba découvrir que na yaki mboka mongo bo Congo RDC. Na ndenge ya mabete. Ba jeune tout pe ba obeta ba beti na bango. Ba grande ba beti danger. On a dit que vewa mbo obeta kitoko, papa chega beti kitoko, vientone le lokutu na parlons plus. Donc et pas na bango to ça na respect makasi ali on nyo so batika les génération Ferrego la muto obeta le roi faire azati. Tala Ferrego la za plus fort que ba petit ba whisky doit le monde. Whisky Asa beta stade. La beta ba stade. Ou à 120 000 stade à 80 000 personnes. Na bamboka na baono ba stade na baono zaka ba 30 000 personnes. Oh, tout sur l'Arabie, na niveau boy, ko beta stade à 80 000 personnes, banana ne so mona babu na boy, ba beta mona mti. Ye mona mutaka la papa, azwaka te minyo ba mana so minyo ba mazani. A mwana mona ka bolumbu atata na, lipambole ezate. Na ba musicien kutu ba jeune ba lobby ba beta na bo keso toté BCBG na villa nova et à différents Patrick Bekamaliki. Ozomona ke po abima na lipamboli. Ozomona ke ba jeune mususu bazo tsaka ba minoko ya pamba net ye minyo Abraham wana. Yebisanga na mboka oyo. Ba yebi ekote net ngapi bo na yebi ete. Na jour après ça mbote na repa Bekam na yeba ete. Non jour après ça mambote na repa Bekam na yeba ete. Na tuna kuta una mbonda. Ah, ofani na ve sobe habité minyo Abraham. Na tu minyo Abraham nani o ngabi oh. Ici tabilo kwa ayebani te azana nzembo yebana te azana yebi code moral te. Yebi code Caporesh na yebi batu bayate obanda bango mabe invitation ko la ardoise mais avec divers ba invitation en bois netika kabasali ya mona Joseph tata maboko ya grand menuisier ba invitation en carton na ba fololo nango jardin de Dieu invitation ya boy bongo ya mukolo fait tilata mabe maison divine a bosali binote a tcheli binope promotion ngolé ya pamba maison divine bali ngamboka boité vous êtes trop amoureux du pays. Wow, divine vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça. On n'aime pas le pays comme ça. Congoli solo. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. La chaîne Nabino Bolingara Mingi Congo et c'est officiel plus télévision. C'est vraiment l'heure. Il y a une émission Nabino Bolingara Mingi Clégy Moto Show. Show. On va donner le show, on va vous donner le show. Et puis Binoboye la bisoga Maï, Poto Boma, Moto, Bisoto Pélissi. C'est comme ça que ça se passe à Clégy Show ou à votre émission que vous aimez tant. C'est une émission qui vous actualise et qui vous donne des actualités à tout moment que vous voulez. La chaîne Mako Bolingara Mingeza Congo et Sengo officiel plus télévision. Je suis avec Yampaka. Torobé Tene Mama Solo Moi Mingi. Je profite de l'occasion pour saluer général manager Clovis Fimpa, pourquoi pas na grand prêtre Maya Moto Maya tout moi na peso Mbote Belé Yampaka ndem tozala neige. Je sais pas si Armel est déjà prêt à fond les langues invité nanga. Bonjour Yampaka. Bonjour Clégy Show et puis bonjour na balanino sa Congo et Sengo avis ba jour belé ba mankenga donc naza chaque jour mais nabi que moi quelques jours au mankenga et puis mbote na ba goulouan so ba gladiator puis ba spiritas donc ba tout au ba betara la bonne musique mbote na bango et puis sans oublier vraiment maître Kazi
Congo uni donc Congo soki eza unité en tout cas mon boulot vraiment Joël Katanga molobeli abana funa na bike Francine Mbala toza na tournoi honorable na biso Joël Katanga asali biso vraiment na ebike yolo ezala vraiment uni donc et puis Anissé babanga na pesi mbote so mazongi feza Schengen so na lobité seke na kufi feza Schengen maître Waza maître Gengo donc maître Gengo na pesi mbote vraiment place ça et puis maître Waza Nzamba Jido mon vieux Blanchard Mosaka mon idole na pesi ba tout mbote Charlie Kabe en tout cas so yo aux États-Unis de liwa et puis so na zongi na Nathalie bienvenue sur les Messi penalty I caught you star mi de 3 fois star. Yampaka, on a vraiment le temps ya obeta masolo na yo. Ngalinga show. Olinga show. Tout monde qui fait rigoler se retiraki. Na maramba francophonie na nuit de la francophonie. Bou fait rigoler ça li retour. Et l'oni ne poussé faire rigoler na retour. Et ça na ba appel oyo ya batu. Et ça na ba cadre ebele ya mineno ba uteki à l'étranger ba yé. Francophonie bazali na besoin que bamu na fait rigola ko se retirer à faire rigola sengi tina ba ministre ba leki na ba TV ya kusulula ke na ba information ministre leki azolo ba ke non Congo eza na besoin de faire rigola bango bazana problème te donc yango esengaki ke bato tout ba utai libanda bazali na posa na e faire rigola za ingrate yango alingaki a servir bango mutu nyonso ke netan bazonga mana lemboke j'avais vu faire rigola tout monde Barbara kende wa koluka feri c'est que bayoka au kapi ezali et le mongo eza utile na Congo na ba voix lelo c'est faire rigola yango à l'époque wana baninga baluka Vincone baluka par exemple yana lokola bayebi ke bango bakitela leki na bango mpifu donc pifo on a fait rigola zanango yango batu tout ne omoni basali na souci yango fait rigola tali na décevoir mokili mobimba ka pona alpha na ko sala ngote donc yango ayo pesa makam yango ya ndima za l'omega mais na biti yango ndima za l'omega eza mobali alpha eza mwasi yeso mona mobali akomba alphosine kasi yango na bakata alphosine suko omega oyo kaka ba omega mibali talebele omega mingi ba basi etika omega mwana mwasi koteni ouais faut ça ba kota ba gisensu omega mwana mwasi azala ata yango siko to yaki vraiment faire rigoler faut pesa makamuna bige batu ba uta partout ba ozala na dimanche ba viengando ba ozala po ba ya oyo ka vraiment faire rigoler puis ba Gaël Maemba vraiment ça qui a mbongo ba ozala wana po ba yoka faire rigola donc pour les danger to ko tsango pe vente streaming ou po biso mikolo ko teka lisegiti et wana mamba francophonie bino te bo ça la vente nango bango mo ba kolo nango ndem bo ça la vente francophonie ko coopérer na biso po azwa mo po biso to ba na jour mo na 150 quelques mille dollars. Ça c'était quelques mille dollars yango to ko sa francophonie bon to moni mboka dépasser trop to tell non avant streaming pour ba mabe ya kanam place bazab na batala ba vie dirango biuma TGV vitesse aliwa batala. Qu'est-ce qui a fait que faire rigoler fallait pour passer retirer biso ba joana na bana mike to sala ngote oyo mambo artiste azo sala les no bitumba yedingwe na jerba oye artiste asa beta ki natana ezali nango pe grave te batu pe po ya beta ki te ayaki na flash disk apesaki bataki ba DJ MC kutu apesaki DJ flash disk et DJ ataki donc ezaki biso nde to ko beta po biso to ko beta typique faire rigola boya ki likambo ya flash disk tant ce que l'état c'était yo vraiment il faut instrument yango faire andimi po batu ba yo ka la bonne musique bato flash disk basilana na kati ya terre bato loyembo to robeta partout to linto robeta mais rolo bateke borobeta partout to moni faire rigola sali publicité ou marketing déjà deux fois on fait rigola ça la publicité ba vidéo de marketing comme si to robeta n'a parlé du peuple il raté à sali sous to robeta na stade de martyr il raté et l'oroni ne causé ba bilo wala nyo surtout na biloko wana eza manque organisation ya bato baza ba organisateur eloko wana eza mambo etali faire rigola mususu te pona organisateur tango bazo signer ayesi faire rigola bon robeta place boy après komi bango modon organisation eza vraiment bien te siko na ka ona so ya artiste alobi susu na beta te au moins te komi film biso toza prêt ya ko servir mboka partout au baroling non biso mo bagolo to ndimi batanga tana wenza kinga sani tango ba komi francophonie to rubeta
ya no mam toko wela te po ekosala eloko te elongola pe faire eloko te tokobetang. Oui, puis on l'a fait l'oroté, mais pourquoi vous avez exigé qu'il y ait un clôture? Parce que l'or est causé ma camboza clôture. Oh, mais non, bisote fait rigoler ça se retirer. Tant ou fanatique ou azali bana ya mokili, et bien na bana poto bazo déclarer. Non, faire regarder ba oncle na ba rife manzongo donc ba tout bazo déclarer na bana poto ba mettre zet ba lebele, mettre manu mwendo ma puissant, ba déclarer ah, mais nengeni. Nengeni yango moni bazongi si faire po aya ko clôturer za mabete. Omwe bato nyonso ba polaki na ba o ba gagner sika ba o ba kolongola souci ba ozala ba o pe ba okabula sengo ba ozala yango ba préférer la bonne musique ou ezali faire rigoler la batterie azana autotune déjà nzambe na nzoto. Autotune déjà nzambe na nzoto ezala rapé? Ezala ko. Oh, et bon, mon Barbara te tantino abeta ki azana autotune ya nzambe na nzoto tant zo bimi soso. Mais Barbara parla ta autotune hein? Azala ki no autotune. Et mon ani ba vidéo ezali surnaturel. Ah, bino ba warrior bozala arabu. Ne me traite pas un warrior. Bato batala nga ba mona mingi, je fais des émissions au nom de Ferrego là, mais je suis pas gaulois. Ngala zapena au milieu du village, ngala yambara ba gaulois na yambara ba warrior. Na yambara ba spiritas na yambara ba villageois. Donc ngala zapena na kati. Mais c'est clégie. Yambara ba kofifil sans faire rigola na marama musique lelo na Congo et simbate. Na organ ni ouverture Bill Clinton na fali ba beti dégâts. Wana ba MC. Bango ba classement na ba MC Jordi. Bango ko tsara bango na marama wana ba MC. Tozo ba bayembi ne ba papa chéri jibem pia na beta elobi azo beta live. Azo pesa oye azana ngo pa fanatique. Tout moni pe ba fan belé ba déclarer fazo oyemba te. Te ah Jibem piana koka oyemba te mamni nyo bazulu. Wana bato ba sentiment Jibem piana yemba te na sala organe te demi-ton te. Aza ora mutu asana na lisumu te. Le gotalagi concert. Oui, natala tendeni. Papa chéri azobeta sedi wenge, il faut natala. Ata nazali maladi, il faut natala po sedi wenge. Po sedi wenge, il faut natala. Ah, natala te. Oh, Ginette Kandolo so natalité wana na ozumilanga mon vieux au solo li mabe ezana ke au solo li mabe donc il faut kana solo donc lobi natala ki papa chéri jibem piana ndule le kai ki toko mambutu ki toko ba rodui ki panza ba sepela yi batu tout ndule le kai ki toko ndule ko le kama bete jiba beta mabe mamone utu habite que papa chéri aimi mabe mais ba retrouver voir papa chéri te. Oh, mais aza mutu santé za air mo e bouger me souviens ko za pe na grippe vers ko za nini mais aye ko servir école pour francophonie eza première fois ça na mboko donc ezaki honneur mutu nyonso o apesa makambu ya bien azangati neti ba papa chez JB Piana na habité présent Noël Werason azape abeta lelo il va jouer aujourd'hui lelo ko na okini igwe azobeta lelo tala ba biloko aboza biloko to ko zangate. Oh, nous sommes artistes ya wenge ponga sedi wenge pas mama wenge bêtise na ruyati kolukani affaire alpha omega yampaka alpha omega bino pe bolingi ka bozala bo omega okezali fali na ngelongwe na yampaka komi omega comment na komi na omega pour donc na moni marambo po batu ba se retrouver quitter premier jour ya ouverture siko batu bazana besoin ba se retrouver avec Bizorbi yango moni maman il faut kende bongo na ebige boda fashion na ngam na Yves Cléter Mobali Jonathan Makengo prêtre il faut kende bongo yango moni lelo penda ngeza batu na ba ambiance tout bazozila Werason lelo omuna d'accord on est soit famille wenge soit yo muna d'accord pe bakoko pe ya wenge na moni eleka bien po héritier watagoga aobetat lobby ça koko wenge ndaza mwana wenge ti to so la rabie ba polémique musu ezana sens te mwana ya wenge ya suka ezara faire rigola o azali abotami na limbu ya wenge c'est par cela papa cherche bien piano ba ezali kamba aden donc mwana ya wenge sans ya wenge ezo couler kati ya faire c'est pas grave et bon bano ngana so to ya na leki bano to robota baba kokota et bon to komisa bango bana na biso na makasi te bakoko
Et ça n'a grave te bana wenge nde mutu toko sala po francophonie et les kalisusu elengi makasi. Pour l'obi na batba savoura ki musique ya papa chéri. To naviguer 3 personnes mai mama bota kinga na mwasi na ngai. Et comme qui biso la kati ebale. Tanet ba biloko wana vraiment na ebike. Ah biloko wana si autant maya moto maya tout moi griffe le plus cher. Les amana ba primo abordable. Maya tout moi maya moto dans torolata yango. Griffe na biso ezali donc na primo abordable donc congolais nyonso étranger nyonso sera lingazo eloko ya kitoko na qualité ya kitoko na prix ya bien donc torolata maya tout moi donc tonton maya na PC mbote. On appelle un PC Bambote Belé, tonton Maya. Parlons de la musique. Yampaka. Vous ne voyez pas que tout le monde est jibé na ouera parce que ranking ou la musique qui est danger dans le monde ngana beza jibé na ouera. Mais bino apparemment et comme on a ba haine. Ceux qui ont rose à la place à l'angana rosalate. Ceux qui ont rose à l'angana rosalate. Ceux qui ont yé ou à se retirer. Pas place on a tout au monde. Le problème est ça falta de respect. Manquement de respect. Bateau ou bakanisa bazana ranking na fait faire à calculer à bangote. À calculer à bango tamu que tout le monde ba jeune wana ni on sonne ba fanda na so fandi. Ozo boulé que ngana za na ranking na fait faire à calculer bango jamais. Faire nano za na ranking te na mutu na musique. Mais oui, parce que baza bateau baza na école mon côté. Tu vois la Zakaria wa. Boy na problème na Zakaria baba. Zakaria za biloba loba net nga ya beta musique te. Aba o tefela. Dia beta abeta gamni. Nancy odito la fille. Biloba loba roi yo. Ba o tefela. Siko ye Zakari, biso to ko zwana donc abimisa langagement abike bagolwa baza bazoba. Donc yango siko bagolwa to traiter abi bagolwa baza ba mbwa. Yesiko aza puku. Po mbwa aza na valeur po basomba ka kengela lopango. E bongo puku. Aso menace nyau menace ma mutu biso siko to ba mbwa, to ba mbwa po to kengela lopango ya biso ya bagolwa. Donc yango affaire to zaina ona ye Zakari. Yango wana. L'autre unique bapekisi Zakari Koloba moi lobezate yesora lobby baro suspendre ou baro retirer na francophonie attends que pe te musique moi te que bino bo pousser na rolo to lakisi e que faire rigola za puissant moi que to lakisi e que faire rigola za puissant so za mobali alo baba lungula na bisa que Zakari c'est un journaliste ambulant. Journaliste nini ambulant, c'est-à-dire non, il y a Zaka combien à lobby makambo, combien azote information partout. Nana bar aya lobby, asali boya lobby donc soit za mobali aloba balungula. Monisco niveau toke nango. Faire na mboko ya pezaka. Faire na mboka oyo apezaka. Yango to lakisi gake. Ce peut to beti to beta on suna kanda po yende azana aoya tepa okota te place to beta. Aloba, nganzo loba, yepa loba. Moi niveau à faire azo bomela batuna ba boulot so lobi abike longo moi ce qu'on est via BBC alia BBC a boulot aozo mbongo wapi yango na botala kama mo misusu bolo ba faire aza valeur ya musique ya mboka oyo pour lelo de tout ça bo faire atika na pouvoir pe na valeur oyo ba papa chéri ba viene ba tikela ba viene ba Igwe de la Forêt ba Blaise Boula ba Didier Masela ba Alema Kaba yango mona puissance à faire azana. Oh nyonso tozo mono zo ba ranking ba jeune ba elobilo ba elobilo Zakari na wenga salani abetani abete loko te yekutu na lia na kombo wenge abetani Zakari a fula pe wenge fait hein et Matissa ranking na wenge ya jibe na we sula non bien wenge na 88 Zakari azalaki te azalaka déjà la club des stars azalaka wenge na 88 Zakari azalaki azalaka bon c'est image premier concert wenge na VV Santé so azana ngo azalaka bon Zakari moi ya se ya 88 mwana zaki na camp tango wana nde bango bana camp ba désordre au mona ba yibi ba tenir papa na bango ba sala ba crime azalaka côté ni tout sur la maman bien azalaka côté nini azalaka te tango ba zouk machine ezo beta na mboko yezaka azalaka po alobani tout sur la maman bien aza mukolo aza responsable aza na bana na ye tukuyo ya kateke musuba loba pona nga ko loba langage mabe neti o mutu ebembe na oni te na okukati
na ozong saka oya loba biso to bampuku biso bambwa ya zampu esili nango zaka za eloko te soka za mobali aloba minyo ba bafulaka bayuma te bakofula yuma te bango bakofula yuma te dobo beta na bino face à face solo be sala face à face na fali pour pas fo futa fali mbongo ye mona mutakala papa azwaka te minyo ba mana so minyo ba mazani a mwana mona ka bolumbu atata na lipamboli ezate na ba musicien okutu ba jeune ba lobi ba beta na bo keso to te BCBG na villa nova et a différent Patrick Bekamaliki ozomona ke po abima na lipamboli ozomona ke ba jeune mususu bazotaka ba minoko ya pamba net ye minyo Abraham wana yebisanga na mboka oyo bayebi ekote net ngapi bo na yebi ete na jour après ça mbote na repa Bekam na yeba ete non jour après ça mbote na repa Bekam na yeba ete na tuna kuta na mbonda ofani na vie sobe habité minyo Abraham na tu minyo Abraham nani ngabi esil tabilo kwa bongo ayebani te azana nzembo yebana te azana yebi code moral te yebi code Caporesh na yebi yango te de na yebi yango te emsu yo yebi ko signaler ngap nako na yebi te donc na yebi nzembo na ye ata mukete tala et le bête jogo lidusu mutu azana mutu ali kelimba moko yesko to nito yeba position aza musicien ou bien porte-parole to yeba grade ngana na moto komi cop moko sko yako lo ba mamu sute biso na ine to sona miela lobela maramba fera comme porte-parole mais la bête azana album préambile azana préambile na lelo miela teka afivara bien miel yoko mona yamsu alobela ka faire pa azoloba valeur artistique ya fait si pas lobela valeur artistique a falit kala mukala ezanenge mususu na mutu azoloba po miel na ba rep na biso omona miel te na ba concert na biso omona miel te bisiko pe ba golo ba saka miel ayaka te pona asenga donc ye c'est mandia tout qualifié c'est mandia qualifié répétez nani mandia qualifié Petit nous zoe bisanga soki nani nga na ye mwa munene ya munene koteni o ba o tefela donc tango bosoni nga boloba makambo il faut na boloba ka makambo o ezabie boloba na mino teke o l'équipe est-ce que yo vraiment artiste lelo na orchestre BCBG ya munene ta ya o makambo tala o yeke jeune ne so bimana na wingi obuna Robin okutu na vocal moko lelo azana orchestre zo position na vie Abo la position ta na caravane na rapana ye waka ba mungali apa pamba ba okotaka ba Mario et pas ba sero ba cancer beta ba onelo nga ko sama ma modèle wa et pas na za mungali et pas na wa tuna apesa garantie na mwani place ala la ayebite siko mutu abongo yo yebisanga ke no asa ipana asa mungali Mario na langage à bien to pesa ba moi valeur pour na film La vie est belle to mema nga mungali Prézicho mambo na moi yo o matanga ka bakanda ozana ba question mo matanga bakanda na osilika pamba tabato zo tuna ngabna soki mignon yé pas comment moi c'est mignonne alongwa mignon akoma mignonne la mignona tabram mtasima la mignona la mignonne la mignona tant azara na BCBG azara mignon tant comme na ba jeune ba ngwana comme la mignona alors moi mignon vous mona ba sika ma mbezo ken star me donanga 3 fois star Cédric Mbala lisungia kimelo na ngai ta makambo yo na biso yoko francophonie combien lengi surtout jouer kanga francophonie de bandaki ne lengi fallait retourner fallait déjà retourner puis famille wenge bandi ko beta francophonie combien lengi ba soudanais lobby na concert à JBM ba leli ba soudanais bazo ke lengi ne lengi tala Ferrego Laza plus fort que ba Petua ba whisky doit no mona whisky à sa beta stade de whisky da beta ba stade ou à 120 000 stade à 80 000 personnes na ba mboka na ba ono ba stade na ba weza ka ba 30 000 personnes
Oh, tout sur la bien. Na niveau boy, kobeta stade à 80 000 personnes, banana ne somona babourna boy, babeta on a. Non, babeta on te fait rigolo, beta stade à 80 000 personnes, à côté 140 000 personnes. Oh, banana na babourna boy, soit talibongo, oh, soit fièvre. Ah, éviter maman, na éviter. Ingénieur marabout. Il y a un stade, un salle, au bout na boy, beti au changona. 1000 personnes. Et les qui route côté nini ezalakate na ebisioko au moins ba stade en Afrique stade à 80 000 personnes des aka 3 parce qu'on a ba mboka na bango mona ba Kenya ba Tanzanie ba Uganda ba nini ba stade à 80 000 personnes ezati ba stade ba 80 000 personnes na ba mboka wana mona ezati Bamboka ba stade na ba 40 000 personnes ce qu'on fait go la betiango 40 000 pour ça 20 000 40 000 fois 10. Voilà la Congo fallait beta ba stade belé libanda. Il y a pas que beta libanda. Ça beta zone débat 24 novembre. Le problème té mais bino pe boke beta 24 novembre simba te wana qualité na bisote. Et puis c'est tout sur la mamba fait ko tsaka komba bato abongo te. Azana capacité à faire été. Quand on parle de la musique, tout le monde a bisala salate, tout le monde a musique, la bonne musique. Tout le monde a raté que boy ngai omoni ngana munoko pona msuna finga o nani boy tete na ofinga te na omoni saka ke qualité ya artiste wana zotangila nga fali pupa na faire rigola azana niveau ya faire rigola te. Ko faire azana niveau ya nani? Mutu te c'est ala niveau berité watanabe. You are fatigué, oui. Les autres traitants aventurés devant l'écran. De moutou, moi l'aventuré, puis ils ont défini ma mobile. Ça va aventure. Oh, yozo eloko na yo lingo tuna nga yango na show. Ah, wa motema mabe. Héritier ekoligo yemba pas ba fille. Tala, faire rigoler la Baxeli Batouba 1+1+1+ la vie musicale makasi. Parce que l'héritier nin, à Baxeli l'héritier nin. Héritier azalaki na timbre ya koganga. Faire rigoler la madresse il faut douceur et zalaka. Même vient na Didier Lacoste et faire rigoler la bakisela ba biloko. Didier Lacoste. Mais nazobetela yo bien. Au moni mutu nyonso aya na wege. Tala, tout même ma facilité te. Faire rigoler ya ko effacer tâche ya JB Mpiana na wenge muzika maison mère 4x4 tout terrain BCBG maison mère faire rigola yak et ça facilité o effacer image ya muku babiloko tout muku la sala parce que faire rigola bana ko longolango tout et ya facilité yango moni place na linga ke to sangisa ka feri na ba jeune ozolobate pour ceux qui ba pesi fali pour pa biloko sam tintu a okokate. Ah voilà na lobi bon. Tangu ba yaki ko remplacer na quartier la te on a akokokate. Na bina lobi bon pour fallait au salon. Nani aloba? Ngo kanisi. Oh, na kanisa na okazani na zolo ba ce qui est vrai. Tout le monde sera babilo musu te que ben invitation lelo clergé show. Lelo ba ko sa organisation mon boui. Choix na ba so ba comme so meilleur journaliste ba o sala ngo. Mais que convaincre motema ya batu que mutu vraiment zoyemba boyo que o yaza grand chanteur o yaza bon chanteur les abiloko eza facile les show ah tout cela pour non fallait pour pas bon chanteur c'était wa makamna été mais na lingaenda za encourager partout a yebi ke ba oteka invitation mindele ba osala oya partout ba oya neti ba lelo et comment on défile à Balman est-ce que yé asomba bilamba na Balman na redéfilé ndeni asomba ka invitation so a défilé répété yaza na ciment tapis zara rouge ya otambola na ciment wala défilé na ciment. C'était là Yampaka. Déjà nous chutons vers la fin de cette émission. Déjà tu comment na souka Yampaka. Mon final là par rapport à émission et puis bah dédicace nous rapidement par rapport il y a émission zali que bagolo ba gladiateur ba tout ba lingara la bonne musique. Bato a BCBG, bato a Maison Mère, bato a Fondé Masela et puis bato a Blaise Boula tout. Donc faire rigola a redédier les sous francophonie. Na maboko ya wenge jour ya clôture donc ba wenge mène tout. Mais bino eza na clôture na bino na chapiteau. Ateza na chapiteau comment on te ça clôture yani?
Ne oui, et bon, awa, Massan, Nabia. Yampaka. Déjà, mon clôture, a francophonie dans chapiteau. Au moins, tu place sur un peu, ça va la faire. Sano et aussi la awa, clési chaud. Yo zalagana, martyr à tout moment. Nakata martyr, non, bâti podium. Te oyebi. Siko, oyebi, ma moi, posa, mieux placé. Si baba na au podium, et ça, là, combien de jours? Est-ce qu'il faut pas tirer le podium? Il fallait pour pas bêter le podium. Si y a un azolo ba wane zaki playback. Biso siko tozo beta en live. Pona ba étranger au nyonso ba yaki. Tango ba kosilisa awa. Ba koya na chapiteau ba savourer la bonne musique. Tango na mindele ba le kabazo yoka koma mamba faire ba télé ba yoka. A obeta dimanche. Mwende na sinena mindele ba ngwa ba ke faire obeta dimanche. Ozo mona ke to so mambo to esileza na place ba to ba fanda na ba découvrir que na yaki mboka mongo bo Congo RDC. Na nenge ya mabete. Ba jeune tout pe ba obeta ba beti na bango. Ba grande ba beti danger. On a dit que Vérambo obeta kitoko, papa chéri beti kitoko, Vincent et lelo kutu na parlons plus. Donc et pas na bango tout ça na respect makasi ali on est sur batika les générations faire rigoler la moto obeta le roi faire azati. Rapidement ba dédicace. Dédicace nanga balayé belé. Baleki vraiment ebelé dirango bima. Na PC moté place ça bienvenue souhait les messieurs penalty en tout cas. Mais c'est penalty. Jani Tambu business. Maison Jani Tambu. Maison Jani Tambu business. Maya bisomoko. Jani Tambu. Frère, nous avons besoin de vesto, bala, téléphone, tonini. Ate karabiloko. Il y a qualité, il y a bien donc. Toza on a vraiment battu. Mon héros numéro 52. 52. Toza on a vraiment. C'est na zongi vraiment. Na zongi. Fais à Schengen, na ngai, fois à la trop. Ma béakanam de moi-même et puis. C'est d'ailleurs vraiment, nous tapons ça un conseil trop na yokake Yvette Mbié Zanou yanga mongo donc tout ba président d'Ilor tout Vasco de Gama gouverneur Gaulois tout donc nanga tout na pesi bango mbote op azuité donc azela mbalasima émission soukate yango ya liboso pété yango donc o azuité azela mbalasi. On est arrivé à la fin de cette émission avec Yampaka. C'était là Yampaka qui a vraiment donné son point de vue par rapport à Makambo Zoleka na francophonie. Merci na batuto balandara biso, merci na babonné na biso. Challenge est toujours à 20K, continuez à s'abonner la chaîne Nabino Bolingaka Mingi. Merci d'avoir été nombreux en train de nous suivre. Je vous dis ciao. Batu bayate, obanda bango mabe. Invitation à ardoise. Mais avec divers. Invitation en bois. Netika Kabasali à mon Joseph Tata Moboko grand menuisier. Invitation en carton. Naba follow lango. Jardin de Dieu. Invitation à boy. Bon moi mukolo fait tilata mabe. Maison divine. À Bossa Libinoté. À Tchelibinoté promotion angolais à Pamba. Maison divine. Bali ngamboka boité. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given! Vous exagérez!